Mbote balandi ya masolo ya sika, lelo toye kosolola likambo oyo etali kimotema mabe. Bokomituna mpo na nini toye kolobela kimotema ya mabe. Toye kolobela kimotema ya mabe mpo ete bandeko na biso misusu bazalaka liboso na biso balobelaka likambo oyo ya kimotema mabe. Biso oyo toye nsima toye komona ete sujet yango ya kimotema mabe ezali bele se kokontinue. Yango tolobi ete toya kobeta sete mpo tozali kotambola ntango nyonso na babalabala, okokutana na Kongole mibale bazali kosolola, bazali toujours kos'inquiéter na likambo oyo ya kimotema mabe oyo biso Bakongole tozali na yango. Yango tolobi ete tika ete tobeta sete na likambo oyo na baye oyo nyonso basalaka makambo oyo etali kimotema ya mabe. Kimotema ya mabe ezali nini? Kimotema ya mabe ezali jalousie, kimotema mabe ezali kindoki, kimotema mabe ezali mabe. Totika kimotema ya mabe, yango sujet na biso toye kobetela sete na mokolo na lelo. Moninga azali na voiture, alakisi yo mpe voiture na ye, bosololi wana na moi mobimba. Yo nzoka nde moninga azali kolakisa yo voiture na ye, yo motema na yo ekomi ya mabe. Bokabwani na moninga, moninga akei na ndako, yo mpe ozongi na ndako na yo. Ekokoma na butu ozwi bambeli, soki mpo osala mekaniki na Congo toyebi te. Oye okoti na se ya mutuka, ozwi bapine ya moninga, otoboli, okati vraiment na mbeli. Mbeli oyo na tongo soki moto aye komona, atali yango alobi non, mutu oyo soki amonaki kolo voiture oyo sur place, alingaki nde atia ye. Ezali malamu te. Obuki ba vitre ya moninga, soki pe frein ezali okati, ezali malamu te. Yango lisolo toye nango na mokolo na lelo. Moninga azali na mwasi na ye pe azali na bana na ye ya kitoko, azali na ndako na ye ya kitoko. Yo banda otia makolo na ndako wana motema na yo ebeba. Obima libanda okenda kotonga moninga na ndenge moko ke non, ndako wana bazalaka ba orgueilleux. Nzoka nde sujet na yo ezali ke oyoki ki motema mabe, moninga aza na mwasi na ye na bana na ye, abongisa vie na ye, yo motema esali yo pasi. Ezali malamu te bandeko. Owuti na Afrique oye na poto sika, oye komona moninga deja a installa, moninga deja avanda, abongisa makambo na ye. Yo koya oye, olie ozela temps na yo. Olie ozela temps na yo oloba Nzambe akosunga nga pe un jour nakozwa. Non, omoni moninga na mobali na ye, omoni moninga na mwasi na ye, non, ngai faut nazwa mobali oyo, ngai faut nazwa mwasi oyo, pona nini nazwa mokanda. Ezali malamu te. Oyebi ndenge baninga wana basufri te. Oyebi pasi bamoni te po ya kokuta bango na kiti wana, na ndako wana bavandi. Ezali malamu te. Tokanisaka ata mwa ndambu, tokanisaka. Totika kosala makambo lokola moto, bato nyama. Non, ezali malamu te. Songi songi, kotonga tonga moninga. Ozali na ba camarade mibale, basololaka te. Nzoka nde yo kaka camarade wana oke pa camarade wana otongi, oke pa camarade wana mosusu otongi. Bango mibale bakutanaka basololaka te. Et pourtant bayebani pe te, mais basololaka te. Yo olingi o renier, okende kote oyo mabe, ozonga kote oyo mabe, ezali malamu te. Tongo tongo kolamuka, kotongaka tongaka baninga, ezali malamu te. Yango toyei kobeta sete vraiment na likambo ya lelo. Bandeko balandi ya masolo ya sika, sete na biso ezali ete totikaki motema ya mabe oyo tozali na yango, surtout oyo ezali kotouche ba vie ya baninga, ezali malamu te. Kofunda-funda baninga na mosala, oke mosala moko boye kokuta Congolais na kati, ye misu na ye etali kaka yo lokola ayebi ke yo oza Congolais. Misu na ye etali kaka yo. Akomi kofunda-funda yo epai ya patron, aza kosala bien te, asali boye, asali boye, baye balongoli yo. Moninga ake kosouffrir. Yo ovandi dimanche mpo oke na eglise, ozali kososola te likambo nini yo ozali kosala ezali malamu te. Na mosala patron ayebisi yo te nazali koluka bato, yo lokola owumeli awa na mosala lukela ngai bato. Mais yo ozali koparvenir koyebisa patron ete nayebi bato te, et pourtant yo moto ya liboso okendaka kofanda na salon ya bacongolais, okendaka na magasin ya bacongolais, ozali kosolisa baninga bacongolais, kasi na ntango ya mosala bayebi so ete tozali koluka mutu, oboyi kopesa baninga mosala. Ezali malamu te. Se te toyei kobeta vraiment na mokolo na lelo yango wana ezali malamu te. Totika, totika, totika. Tokoki kozwa exemple ya bacommunauté mosusu, ata ya basénégalais, ndenge communauté na bango evivaka même na poto. Oyo ya biso bacongolais ekotelema ata moke te. Epai na biso eloko ezali kaka jalousie na jalousie, mabe na mabe kaka ntango tovandi. Ezali malamu te. Toyei kobeta se te na likambo oyo. Vraiment, moninga awuti na Afrika, ye aye kobwaka ngunda. Toyebi situation na biso oyo ezali awa na poto. Moto mosusu aza na ye angolais, abwaki congolais. Moto mosusu aza na ye congolais, abwaki angolais. Yo ere yo mosala kokendaka kendaka na masolo ya bato, koyokaka yokaka mpo okendaka kofunda baninga na basocial, okendaka kofunda baninga ete aza na ye angolais, aza congolais te, tala kuta asala boye, tala kuta asala boye. Ezali malamu te. Mpo bapesa yo nini? Ozali kosala mpo bapesa yo nini? Mundele mpe afutaka te. Olingi osala mabe na ndeko na yo mpo bafuta yo nini, ndeko? Yango sujet na biso toye nango na mokolo na lelo. Vie ya moninga ebeba, akufa, akenda même na Afrike, bazongisa ye. Yo otikala kosepela na poto, ozali na bana, ozali na mwasi. Tokeba na makambo tozali kosala, tokeba. Tozobonga te, toyebi te ntina olingi moninga azwa te. Tozokufa avant likolo ya motema mabe. Tozali kokufa avant likolo ya motema mabe. Ozali kosala bando banda na okosalaka sala, kosimbaka mbongo te, osimbaka mbongo, toyebaka te ntina. Eza motema mabe. Okanga famille ndoki. E famille na ngai wana ezalaka bandoki, nzoka nde ndoki ya liboso nde yo moko, kolo ndoki, kolo nzoto. Yo moko ozali ndoki. Ofreiner vie ya bana na yo, ofreiner vie ya mwasi na yo. Bando banda kokolaki motema ya mabe, ozali kokufa naki motema ya mabe. Ezali na bato mosusu basepelaka na baliwa ya bato. Bino bokokamwa, okofinga ndeko wana, azali koseka ube azali kosepela, azali kosepela. Pourquoi? Parce que ndeko wana oyo akufi apusaki motema ya mabe. Yango wana liwa na ye ezali kosepelisa bato oyo bayebi ye. Yo oyo oyebi ye te, koyoka mawa, mais baoyo bayebi ye bakosepela na liwa na ye. Toboyi te, eza nzela na biso nyonso, kasi bato nyonso tu te batielaka biso rip, basepelaka, bayokelaka biso mawa. Non, bamosusu basepeli, bakumisi Nzambe, babi: "Nzambe merci, vraiment ti olongoli, olongoleli biso moto ya mabe." Yango sujet toyei kobeta na mokolo na lelo. Vraiment, totika, totikaki motema mabe. Ki motema mabe efutaka. Ki motema mabe ezali kofuta. Ekofuta bana na yo, ekofuta mwasi na yo, ekofuta bakoko na yo, de génération en génération. Totika, totika. Yango masolo vraiment nayaki nango na mokolo na lelo. Ezali malamu te, bandeko, totika. Vraiment, ezalaki ngai wa bino Pati la Bene na masolo ya sika. Mbote na ngai nakopesa na ya Kuyalo Bakembisa, mbote nakopesa na bai nyonso oyo bolandaka masolo ya sika. Vraiment, tokutani mbala ya nsima. Botikala malamu, au revoir.